Oui, merci, papa Rabso Zamwana. Nakoloba boye, moni, soko tali mingi na communauté na biso, na ebite, mais na sala remarque wanangai, na mona yango plusieurs fois. Oyebi to la royeba bateau baza impossible, même na biso moko mibali, okoko vanda boza na débat ya likambo, bozo sala. Oyebi na débat ezalaka, moi d'abord un an, d'ailleurs je remercie nos professeurs nangai en français à l'époque. C'est-à-dire tozali na moi habitude ya kosalaka ba débat contradictoire na kati ya classe. Ceux qui tozana ba air libre na biso, bana ko sala bien. Donc ça m'a appris beaucoup de choses. Au moni ceux qui besoin sala débat na mutu. Il faut na ba argument à chaque fois. C'est-à-dire ceux qui besoin débattre loko, yo contredire moninga, il faut na ba argument o solide pour aux arguments au pesa pour pesa loko na yo poids. C'est-à-dire mutuana comprendre pour ou convaincre na likambo bozo sala. Mais na communauté na biso sur la plupart au monde la discussion sous de discussion inutile et comme na débat mo bo likambo muke comme na comme bato comme soit na bato comme bunda parce que moto mususu au sala na yo débat aza moto déjà de nature aza impossible. C'est-à-dire, tant que vous avez un débat, azo talate, azo landa, makambo yozoloba te, mais aza komi tala ye moko que akolo ko perdre te, ceux qui azo balikambo, ba contredire. Des gens comme ça, ce sont des gens impossibles. Aza sans argument, mais aligné au convaincre bateau. Yo yozoloba ndengini. Toko comprendre yo ndengini. Donc ça dit bateau ndengana baza facile, ya koyeba ye. Donc bango wana, bazalaka toujours à chaque fois. Romona bikambo mukie ba memia muto kambo yaki mukie mais ekomi munene boponani parce que muto moko alaki na kati wana ayaki muto aza impossible ba muto aza impossible parce bat ba ko solola il faut discussion moko ebota mawana il faut le moko ya wana parce que o ya ko comprendre nande ba musu bazo comprendre aux cas différents donc c'est donc incompréhension totale ebota makala makambo na mbato déjà baza bongo. Au moment lolo tozo la surprise awa papa papa mon ancien ndenge na sali bo tozo la dessus mais papa wana biso to bana go yeba ye na musika soko tuni muto avana na ye ta muso repesa biso ba détail na ye yo rendi ma vraiment na moment au Congo et comme boy ça dit que azali sage mais Congo modèle Congo et comme boy on comprendre ndenge nini que moto vraiment abaluka na minute que batunaye ba disciple mususu na ba congolais kaka ba citoyen congolais kaka boye ba komi dessus na ye na sens ni donc parce que moto wana soki to landeli peta mususu na bokati na ye na bokolo na ye azali n'est pas impossible tant que je pas aller kaka professeur qui connaît tout mettre à raison. Donc ça dit biso to au monde de gens tamuzuna ki mokolo na ba makambo na yo zo sala toujours mona kezali bien mais ce qui ezali que azali bongo biso to yeba te c'est ngolo moni bango to yeba bango kaka na ba makambo baza osala ezali contrairement ya majorité ya bato ça so ne na pesa exemple tout à l'heure na lobi bato nyonso bazo mona ndenge Congo bazo violer bazo kuboma bazo sala boy mais mutu moko kuboma Bomote ne touche pas à mon président. Mais c'est un fou. Donc ça dit que Aza déjà le Boma. Au Hollanda, comment ils ont intéressé dans le Bama, ce qui est occasion de permettre au moment même dans l'interview, comment ils s'expriment, on comprend que notre Aza Moutou et Aza impossible. Donc ils allaient clair et net. Au moment où le biso tout comme un problème et BD, na kati ya communauté na biso parce que mutu alingi bala kisaiti mutu nyo surtout ayebi orke ba domaine ezali ya ndenge na ndenge mutu nyo surtout azana dona na ndeko na ngai don lelo batu bazawana ta mususu bayebi kaka no le grand dépositaire mutu na nzambe banini tout ça mais ngana yebi ke lindanda ya solo abeta guitare penza sebene pebu ningani bobini donc ya ndenge mususu mais lelo soki ngai nazana posa ya koyeba guitare soki azaka pembeni na ngai na robane na lobi mon frère na lingi na yeba guitare
Mais dans la personne où la bengi impossible. Akoyate parce que nini on voilà la ligne à valoriser lui. Dans l'autre à comment on est danger. Vous comprenez parce que ton employeur moi on a eu danger. Donc ça dit oui dans le sens que mutuela va valoriser. Dans ligne autre à comment on dirait va valoriser. Dans le bango à chaque fois mais mukolo ce que mutane on a déjà ce que comprendre que mutana zana sens wana aza mutu azali impossible à vivre naï. Parce que mutuna mutazana domaine na ye précis ou déjà zana expérience nango yo zana ngona ndute lelo sokola na kota masolo ya radio na koya luka DSV na solo la na ye DSV nini deso sala ndenge nini mango za ndenge nini na début za ndenge nini mais mutu o déjà au mona yina na au départ mais ye soki na ye solo na ye kuna alobi ya kobetela nga ntango wana wa radio ayake ye nde moto azali molakisi nzela ye nde boye mais yo kobénéficie na déjà na nini parce que soki ngai abeti mbanga nga na kobénéficie déjà na yebi mosala peu importe soki alobi ndenge na ya koloba moi je m'en fous de ça mais l'essentiel c'est dire nasi na yebi mosala mais yo soki esali yango te parce que ote ya koloba boye donc c'est dire ezali bateau bazara déjà dans impossible. Donc la carte ya bateau bazara impossible au découvrir de l'autre délai. Ce sont des rancuniers aussi. Et les qui rancune vana na ye bazara déjà nungwana ils ont ba caractère na bango. Donc déjà rancunier bazara bongo. A osala ye loko pour en l'occurrence yete un jour aux hommes sele yango mais apsala yango te pour la plaisir mais sala yango pour aux hommes sele un jour mais mokolo ya ko remarquer que yo sala yango te au moment la mutuana a changé de face. Mais à éviter que peut-être ndenge yo sala ki wana mais moninga na musuza kanisa ka ki ezali bonne action au sala ki mezaki nyongote. Donc ça dit na ba communauté na biso que za na mindele ça se comprend parce que bango baza ndenge na bango. Mais la communauté na biso mutu soka kabelo loko oko kabela ye to mukolo o ya kozanga to asengi yo kabelier. Mais yo otia yango nyongo na mutute na kabela ka ye po yo pa kabela ngai un jour. Etika lokola ya nyungo ovandela wango na mutema ti bapesaka mutu po tege lobby yepe azongisela yo soko okabi soko déficit donc ça dit que au moni batandingo wana bazali trop na communauté na biso ça dit mutu na mutu fo yeba nini ovanda na presaki intervention ya ndeko na ngai odo auta kolobawa même papa na biso moko za mwana auta kolobango awa au moni lelo moi si okoko mababala oyo mingi tozomona basi na mibale okoyoka badoléance eza koyela kaka bato mwasi azolela mais soki ovandi na kati ozwi bato wana mibale ovandisi oyoki mobali aexplike yo makambo mwasi oyo aye kolelele mpa na yo oyoka likambo yango ndenge ebandi okomprendre ke mwasi wana aza impossible aza moto moko ya baincompréhension c'est-à-dire que ezali ndenge na ye okozwa tante yango moni moko mosusu tosololaka awa na débat awa tosalaka awa nalobaka eloko moko awa na papa na biso bazalaka na radio bapapa donc tout ça nalobaka on a dit même na période ya fiançailles s'il faut prendre le temps que ça soit 3 ans 4 ans 5 ans ezali yo po yeba moto oyo kovanda na ye libela bobeta na ye suki ya pembe mais soki ozwi temps na yo te ya koyeba moto tu vas découvrir des choses après au bima mutu mabe bakoloba na yo que non yo vandaka na basi te yo vandaka na mibali te ezali ndenge na yo donc c'est à cause de ça ça veut faire yeba mutu wana très bien parce que mutu soki bosangani na ye nano te na ndako moko azali na ba réserve ebele akovanda na ndenge ya copain na copine ezalaka ndenge mosusu ezalaka kaka elengi mais bovanda esika moko étudier la personne pour comprendre que tant que tu as un copain ou copine, ce n'était pas comme ça. Donc, il y a un monde à défaut, mais ils ont un macambo, au coquille changer, au peut sa conseil, pour le monde qui est dans l'avenir, il faut changer, ils allaient. Mais ce que côté 4, au monde que ils ont un cause répétitif, et ça, la maca chaque fois, au peut ça, conseil, au lemba, il y a que c'est une personne impossible. Donc, Batouana, Bazali Batou, tu seras toujours dessus toute ta vie, au regretter, au legisingonga, ya pamba.
omoni papa na biso za mwana oyo nazali nango nanu mwa muke ya koloba yango wana. Donc ça dit que effet tomi yebaka na kati ya communauté na biso moko moto oyo vandi na ye congolais nyonso tout azali mabe ba congolais bazali malade mais eloko esalaka biso mingi ezali eloko ezali kondima moto andima mais na la plupart soko vandi na moto soko moni moto wana ndimaka baninga te soko moni moto wana azaka toujours na ba critique négatif envers baninga azali moto oyo aza impossible ya ovanda na bato na société. C'est-à-dire moto quand même quelque part moto yasalaka mabe mais azaka pe na malamu na ye moko moto wana à chaque fois yete oye soki balobi na ye boye akomona boye. Donc c'est-à-dire faut ba déjà moto wana dans l'avenir orozonaka na ye problème soko vandi na ye mingi. Nazali solo maloba tata na biso za mwana epoto na ye. Merci ndeko na ngai na banza yo touché penda société na biso place oyo bato mingi oza koyeba te ke signifie kundu likambo oyo ndeko mbala nkomi na pe soma loba yo muto bimisa kiyemo ete kindoki ça n'existe pas. Mais nous sommes dans une société où combat kindoki et sur place na somo parce qu'il n'y a pas une certaine éducation dans notre société pour ne pas savoir que motema ya mutu ekomaka na kundu et comme impossible et comme kaka mama Sarah respect ya mpaka akulakani ezana yango lisusu te mobala comme eloko ya pamba likolani ni pona mwana aswi biloko za komona ete yango kaka photo yeba ete na société na biso ya une certaine crise mtetindi soki pa provocation économique po yo longo après tout diplôme ngo zwa misala pe bayebi ke ezana ngo te okozone pe musala yango te oyebi combien de médecins combien d'ingénieurs combien de batanga classe ko le kayo bazona ba pe musala ngo te je vais me débrouiller de ma façon incompréhension et poti l'impossibilité muta komi na yango ale komi sikoyo papa mbala komi na personne maloba parce que yo muto yebisaka biso te kundu avula matondo na opesanga maloba na kanti bozo landanga allo 565 de voix mais 565 matondo nangaki na president liboso mbote na batu nyonso oyo baza na émission mingi na oyo aza na ngunduka zobaola biso maloba mpe koyamba biso na yo moko moto oza komodere lisolo na bandeko nyonso baza na kati ya lisolo mwa mingi makambo na ngai naloba papa na ngai kashila oyo te oloba kasi ngai nakobakisa boye Kashama, merci beaucoup. Papa na biso Kashama oti koloba, mengana koloba boye na likambo oyo, ezali moto na moto, ndenge tozana mokili, moto na moto azana bizaeli oya ye, na ndenge oya zui na base pa ya uti. Alors, babi zaleli yango pe ekokanaka quelque part. Soki yozana oyo, ekoki kobalana na oyo. Soki yozana o kune ko bala na oyo alors ekozala bien tangu oyo bozoke na libala bo solola bo yebana bongo bo sangisa soko monike okoka kopeze makambo ya moto yo to mabe na ye ozwi yango po moto azaka malamu te ozwi bo sangisi soki osali bongo te eko créer biloko na kati ya famille na bino eko mema bino toujours na kopanzana bon mosusu ezali pe na bandeko basi pe mibali ezaka ate basi batu bazala mabe na mibali pe eza ndenge nini boza bino nyonso na kati ya ndako yo otukaka kaka mobali na o ba misapi na miso alinga sa eloko moko po yo papa na bino aza na mbongo papa ya mobali aza pauvre eloko ni boza nango mwali kamuke eloko nini mobali azokangaka makambo wana azokangaka makambo tango wana nde kundu ekomi kokota tango wana nde motema mabe ekomi kosala na il faut na prouver moi sio yo suka nango pe o prouver moi si na ndenge bele soit o rendre malheureux o silisi alo lâcher na balabala soit o bomie soit o kena makambuka o ekosala e mabe ndenge mongo pe na mobali soko ozozo mwasi lokwa mwa loko moko na ndako to esclave na yo mwasi azomela tina suka nango eko créer loko moko netike kabola bino na netike kabola bino me bozo kabwana te mwasi pa azozonga kaka azobondela po ye pe fa azongisela eloko oyo sala ye
soit tant to lalaka na bambeto to kufaka po esprit bimaka nzoto ka etikalaka. Alors moi si wana ko kamatelo ko mo atio tant oleki soki ya kopema atieli oka na zolo tant o to pema oleki tant alamba na cuisine oleki omoni. Donc eza eloko wana biso moko muto fabrika yango. Moi ça cause ene malamu akoki s'adapter na yo mais makambo yo sala soki bozo sola bien te ekobota mukolo mususu eloko oyo ekosala bombe moni. Tango mususu tanto kendaka libala yo ozi mwasi yo kozwa mwasi yango par exemple okozwa aza indienne to pesa exemple nde toza na bamboko to mundele mutazambwana ngala zwi mwasi yaka okende olobela ngai mutazabwana pe atuni te mwasi yango nani abikaka lokola zwi mwasi azwika mwa tokenda koma boye mutazambwana atuni ye papa oui c'est vrai que okoli il faut bala mais batu mwindu bazate na yebite mais wana conjonction wana soki elingi koloba ko embrasser idée oya moto okende kotika ndengo moni na mundele to osopose ne loko wana nakanisi eza ko s'opposer ne loko wana po otie conjonction wana mais po na ni otie mais c'est ko lingi yango te po ndenge nini yo ozwanga ya makambo na mundele boye mais yo moni batu mundu te donc olingi eloko wana te na kozonga mpona osembola susu eloko moke na eloko oyo ndeko na biso kashama auti koloba awa eza erreur oyo ekomema biso na kobunga po bei bulletin d'information soki ne bandeli kaka egafaki ti ekokoma na suka ekobonga lisusu te ekobeba po référence eza mabe na discours oyo mwana nsemi asalaki alobaki boye Kivu eza na République d'Isaïe di Congo bato ya Kivu basouffrir mingi phrase wana esili conjonction eye mais cherchons un patriote cela veut dire toluka mutu malgré tout azalai pas mutu mais mutu wana yete po ati s'opposer ne loko wana mais toluka mutu nakanisi to revoir ango bongo to kende ndenge to kende to bo revoir discours wana boko yeba to kende po passe ezali tango yokaka ndeni mwana nsema ko sakana mutu eko pesa liboma na mutu oko perdre pe nzela ko tambola o tengami pe mais soki kande sili fanda réviser makambo wano te ngamna kena mwa mbangu pona kanda na rai nango omoni mais eloko wana elobamaki bien akoti kuna te ndenge moko pa lobaki na Tshisekedi ndenge moko pa lobaki epa ya Kamere mais cherchons un patriote ya Kivu donc eza Kamere te po ifala loba totia Kamere lokola za muta Kivu mais na discours na lobi mais eza conjonction donc to fandisa mutu na se bon to yeba kolwa po eza soni mingi na biso moko toza ba francophone mais quelque part to komi ko titibe wana nazongsi maloba mbuta za mwana mbala msunde tolobi. Merci mbuta mbala komi likabakundu outi koloba parce que bato oyo baza la personne impossible to mutu pas la personne impossible pas nécessairement que la société mingi na yo kaka comme tozolobela tozapena ko ke na société na biso même ka individuel comme suna mona ka tata moko azalaka koka baza kosala na mutu moko ya mbinga ya mulai abina ko beta bitumbe bandaki wana koka wana ba beta ki na sema kofi makofi tukenge ba kisambete na ndenge moko ya liwa na misa suka tata wazalaki mulai azaki yo to iko benga normal azaki handicapé physique te ake agunzami na figure face à face na ndeko oya handicapé oya koka oya apetaki sévèrement asengaki na ndenge ya liwa biso nzoliokelaki mawa tango alobi akange na elongi ya biomoni na niki yo na banza okosakana na nga lisusu te ndeko wana akoka mbala moko kaka tomoni nka
akangie na kingo afitumunie akangie clé muntu azali alinga kufa tobenda boye rien boye batu boya akanya à moins d'une minute na miso nanga na mona place miso mutu komi rouge neti ya ngubu elingi bima maboko otomboli boye ekiti na mabele osimbe boye alinga kufa ota bodo batu baye wana batu benda plus que toza kobenda mutu wana ya mulai ya munene ya tata normal plus que toza komona eti ya kingo nenge ezazuka batu babi solution eza te mutu akufi mai eyaki wana papa basoda bayaka babeta beti masasi na papa dans les villes de ayaki kotika. Qu'est-ce que je veux dire par là ndeko landa ngai bien mutu oyo aza na kundu mutu oyo akoti na zone ya l'impossibilité na face à vie na yo aza neska na koka oyo aza déjà na niveau ya C niveau oyo ezali ke eza nango yango te ce n'est pas normal mais yo mutu normal komeka kolanda mutu ya kundu te ya mutu ya motema ya l'impossibilité te ke yo pe o répondre na ba action ndenge ye aza kosala comment yo pokoma na colère neti ye yo po yebseke à moi aussi je m'en fous au sali boy okitaki na se au communauté ya niveau na ye moko o ndeko ya vadio ye déjà na se wana force na ezalaka wana mabele déjà ye atambla kana yango force na tolo na ye aza nango déjà yo mutu normal siko baniki yo donc jamais on négocier na mutu oyo aza na kundu mutu oyo aza na motema mabe keba kosala pe dialogue na sujet oyo eza kobenda binoka matata tikela ye azwa na ye raison me yo kolanda raison bakama mabe wana te me tika ye yeba komikitisa yeba kovanda yeba kotikela ye asala na ye oyo alingi kosala me yo vanda no kaka calme soki te nge una bakama yo mutu kozwama pas de négociation na temps ya conflit soko moi likambo eza kopesa bino conflit chaque fois yango na yango kaka kende na mosika tikela yango parce que okokota na zone oyo ye force neza wana na yebisaki bino force ya bato boye ezalaka epai mosusu te sino ke bazaka na ring na point na bango oyo bayebike ya kotindika yo abanya obule na katikati ya terrain te na point parce que point na ye wana akobeti ba hyperkick ba crochet et puis mbala moko ka 1 2 3 yo ozwi kao c'est ça leur but baza des ingénieurs au mal bayebaka déjà comment concevoir le mal qui est yango totangi na mokanda ya Mika chapitre 2 verset 1 tina 2 ke bakanelaka yango déjà bayebaka déjà yo sokoza kolelaka na présence na bango yo sokoza kolandalanda bango bacomprendre vide na yo basi bayebi ete aha donc mutu oyo ko place oyo nde yango wana faiblesse na ye kuta azolela te azwi kuta azomona ezosala pasi te esali boye mutu wana ko contredire ye place azokanisa kosala pasi yo seka yango wana beta mbata na gauche pesa su na droite mais soko bike tikala landa ye kaka tomoni awa mpaka Abraham na pesi bino exemple na likolo kolanda Sara ke Sara alingi boye tika na satisfaire kaka mpaka Abraham na vie ya suka akomaki na basi ebele bato ni bakanisaki papa Abraham azalika na mwasi moko ya mibale ke nani non il y avait aussi des ketura il y avait aussi des femmes musana za kosala abaele kobala tio zemi abotisi yo pese mbongo yo na mama bana abokende mosika na nga pasika sanza alingi kozala pembeni ya nani te oyo nani toza kolobela ka Abraham papa ya molimo les prophètes ba religion au monde eza ko reconnaître mais na minute suka likola ko tenter ko vivre na Sarah mutakoma ki la personne impossible via papa oyo eko esuki yo zali nani ndeko na ngai pour découvrir que oza ko vana na la personne impossible ko vana na la personne impossible yekola technique ya ba point faible na ye nyonso yekola pe ba point faible na yo luka oye ba place ni ya ko sepela ke azwi yo soki azwi yo keba Maman mise na moni au télévision. J'espère que yo peut nous avoir la personne impossible qui a voulu entendre ma sœur. E boto balandino sarade lisole e boto na bino papa Zambwana e boto mère Ani babiso ebele papa Mbala Nkomi e boto papa Roger papa ezande yo Nixon Joaquin au changer papa Zambwana papa Destre na mère Solange boto na bino papa nazolanda lisolo na yo papa nanga mena na komai komi tout na question ngalobi papa ezali pasi koyeba ko détecter pour comprendre nani ozana pembeni na yo tanga bani ko sala ba impossibilité ezali au moins na kata parole ba koma ke soko lingo okeni nzela na moto nzela bo sani nzela moko boyokana avant bokena nzela boyokani
mais ezalaka mingi bosu boyokanaki après sikoyo nde que se rendre compte que ça ne va pas oye que se rendre compte que non motango to bandaki nzela mais alingi ko continuer nzela la ngai te et comme ba vie est changée mais papa nanga dans ndenge nini yo ko se rendre compte pour mingi ba masque ka vérité na bango ba masque ka réalité na bango mabala mingi za ko kufa pona nini dès le départ ba tchaki moi semblant moko boye et ça dit que non en tout cas et ça le kola omoni biloko ba bijouto la ta plaqué omoni yango or mais ça yango plaqué tant que comme na nzela kuna le elongoli qui plaqué nango comme ce que la question véritable face nango tiko yo omoni yango et cause la trop tard déjà dans l'heure wana papa yo oyeba kité o s'engager na motivation ni surtout na bolingo ni surtout pour s'engager beaucoup parce qu'on a nzela comme ah non en tout cas ngai penza tala kaka boete mais ça passe papa nanga histoire mo ba betela ranga maman moko azalaka na maman moi si azalaka na ye toloba handicapé mobali tuko azoya ko luka et moi ça bi papa e bela basi na nzela ozomona papa na carte to fane bela basi peno moni bango ya bien baza pe oluli bango te kaka ngai na lingi nanga kaka yo mais siko après siko libale fani nango bien et comme après mais yo zalaka boiteuse mais papa ozomona ko comme côté on est comme complexe moko boy mais au lit ce qu'on a reproché ye et loko ye moko ayebisaka yo déjà ne bandela bomba te et bomba makate et mona na miso bato azalaka ne bongo après yo ndimi ayebiso ngala za nanga boyo tout kala ndingi nanga mais après comme mais yo zalaka bo papa azambwana na l'heure wana siko ngai moto na sina s'engager na tembolingo nanga na kati na tie motivation nanga na kati na s'investir corps et âme après comme te en tout cas ngapena moyen te yo mwasa boye ngai te papa la leur wana yosko moto oyo oyeba kité moto comme devant moto comme na impossible papa zambwana o sala ndenge ni pe ndenge ni to kosa makabongo papa ndenge ni yoko yeba ke moto to bani na bien mais le gars okoma na impossible oyeba ndenge ni tellement ba masquer ba makam na bango papa so ko répondre ngana na place wana na ngai na banza na pesi exemple ya mama Sara na mpaka Abulahani kala âge Sara zali mwana muke devant papa Abraham baba nagi bien mon maître mutabenga mobile na mon Dieu mon Seigneur mais si qu'on a mis ta souka peleke se ekoti oui maman mise question otuni awa biso nyonso foto kabola yango lelo eza likambo ya Bible te eza likambo ya chrétien te sinon que peut-être réponse sur muntu mususu awa akokota akopesa yo yango moi je me réserve vraiment akopesa comment on détecter mutaboy sinon que na yebisi bino peke babiloko eza ko rendre que muta comme la personne impossible c'est la crise en général la crise mondiale eza ko beta biso nyonso soki tokozala nango bayele te yango ne kolesa lobaki na mikolo ya suka moto ekopela na bazamba te na mitema ya batu les personnes deviendront des hommes impossibles ou des femmes impossibles compréhension ekozala nango lisusu te parce que bobandaki bien na nini na bozwi siko brusquement pas bozwi yango ekei est-ce que hope to souhait to futur ezali ke vie oyo ekochanger lisusu to crise oyo ekolongwa vraiment est-ce que ngai na otia uti komona clair na mboka oyo na mabele oyo temps eza kocourir bato bazokende après montre ya vie que soki natali kutango ozalaki jeune tomoni biso clair te sikoyo komi mpaka quel clair na komona tant ozalaki awa wana kutu mboka ezalaki kopela mbongo ezalaki pamba namoni nanga clair te sikoyo nini yango etikali nde biloko eza kosala ete mama mise mutu mbala moko pafu akomi na esprit ya l'impossibilité osambelaka okoloba tikali opesa mikumba oyo epai ya Jésus mais kobosana te ntango nde opesa mikumba oyo na epai na Jésus. Il y a des choses les grands dangers que ça mal préparé biso ba chrétien. Oye kota matiti na fulu zonga na ndako bosa na matiti wana tika bata fulu bazo swena yango bako tuba yango bako recycle yango bako kabola milangi bani tout ça ba ezaro na bango biso to komi oye kotika mikumba na yo la personne impossible pas na Jésus. Yo peka okomi sukozela mutaboye Jésus azane komona mabe azosala ngai ngana azosala mabe moko te aboma ekaka asale boye papa oto akobajango est-ce que cette fois 70 fois aussi libisi mutaboye rien suka ekozala Jésus azana ete Bible pe bakosaka na bango mukana ba election na boîte ba pasteur oyo bazosambela bateli mwose bafuta solo kitoko boye na boye il n'y a rien de bon suka ngana kozosoya mwase suka ngana kozosoya mobale. Voilà pourquoi Batito comme une souka, nous devons vivre dans la personne impossible et puis crime, viol,
prisonnier sorti parce que tikana soin ya mutonga moko pour Jésus c'est trop lent aza koyate maman mise ngai na pesu peut-être réponse trop partielle bato mayele bazali awa bako répondre yango wana nakemba mai pa ndeko Saddam après ndeko Saddam tokopesa na mama bien ndeko José Moniamambu et puis tokela ndeko Sébastien parce que bine eza mulai awa j'espère que ndeko DSV azaka ko comprendre ce que bato bazako kota ko sujet oyo il faut singa biso surtout bana diaspora na biso nyonso na monde na tango crise yeli biso ki ba la personne impossible ba ko boire biso soyi ba nyei na ikiki ndeko Saddam na peso antenne. Ndeko Saddam tombola maloba na yo makasi po biso nyonso tolanda yo na bandeko baza na Afrique baza na baondate eza trop lent po internet vitesse epesa bien. Ndeko Saddam na moni tozangeli yo tokemba mwa epa ndeko José Moniamambu. Na yebite soki bandeko boza kolanda ngai 565 kuna ukomanga na fomi na problème ko yoka ndeko José Moniamambu soki ndeko Roger oza prêt tokepa ndeko Sébastien. Oui, allô? Ya ndeko Kashila ngana za ko yoko très bien mais siko na pesi pa ndeko Roger na pesi pe pa ndeko Sébastien est-ce que bino boza ko yoka ngo? Ngai ndo mutazolo ba ko Roger Kashama. Oui, est-ce que ndeko José kuna akoyiko za maloba? Ndeko José, est-ce que vous êtes en ligne ou que vous avez maloba soki te toke pa ndeko Sébastien? Ode comme ça ndeko Roger Kashama yo zo place na bango soki ko yuko na ba maloba wana avant que to bana ko sala ba tour na bisia ba 3 minutes. Oui, merci na ningaki na répondre moi muke na question ya mama na biso musée ndenge ya utigoloba nga ucho poser question na ye omoni c'est vrai, il y a un autre déjà impossible dès le départ au Kogi Koyeba été. Mais au Koyeba Eka na makambo na ye, donc on va comprendre. Il y a un qui de tout à l'heure na lobi dans l'avenir vraiment ce qui moto oyo azo luka bala azala mwasi azo tona ye mingi ya kovana na mwasi avant abala ye. Parce que le temps là ça nous permet il y a bana bien parce que mutulolo akoko batama lelo 3 mois 4 mois 6 mois 7 mois ti akubima kaka okomona kaka na mwa mike soko za lelo mois sito mobali okoyeba ndenge nini okoko retenir oyo moni ndenge mutazali donc soko ozali pressé na makambo wana okomona lelo oyo okutana ba impossibilité oyo ni tuni question lelo. C'est-à-dire mutu déjà ndengwana, c'est-à-dire ezo l'action que asalaki déjà na hypocrisie pour avoir accès au logo moko pour bénéficier de quelque chose. Donc ce que moni bongo c'est-à-dire au mona que no kokawana ou bien mutu wana zaki infirme azalina azaki ta mususu ne logo moko oyo banayi ko intéressé mutu wana mwasi wana ta mususu mingi to mobali wana mingi. Mais tant mutu wana a reçu parina ye a koti na ndako ya libala. Donc, à l'ingit peut-être à bénéficier déjà de la possession et l'eau moko boye ou il y a côté là qui. Donc, à comme si qu'on réagir de sorte. Il y a un moment où les autres monde même na communauté na biso. Moi si les autres ba balio, tant que mobala zoro lingayo, ozali ko to moi mobali, ozali chaba propre moko boye, boye na boye tout ça. Mais tant que commune ndaka libalo, commune a une certaine négligence. Une certaine négligence au quotidien au sens pourtant parce que l'habitude et se manifester donc au société c'est-à-dire maintenant ça la bilo ko na ezaki habitude na yote c'est-à-dire que tant habitude na yo bimi ezali l'impossible nde mumbaye go découvrir ba yebio c'est-à-dire que au mo milieu ba société parce que ezandenge na yo mais makambo tango yo bandako zalaka bongo te o s'adaptaki na olataki poso mususu o ezali poso na yo te mais tango yo koti au moins siko vrai poso na yo ko ya ndenge pesi exemple na yo mama na biso mise ya bague ya nord na o eza plaqué
okomona keno munjuluka ebimi munjuluka wana etango kobima ote ebimi parce que tant musu bala ni kolote donc ezali ndenge na ye azala na ye bongo soki aza salite soki azali mal bouche azalaka ne kaka mal bouche soki azali na ye impoli azalaka ne kaka impoli soki mpe azali jo abetaka mibali donc azalaka ne kaka moto abetaka na ye kaka basi mibali oyo abetaka kaka basi akozala ne kaka mobali oyo abetaka ne kaka basi omoni nyonso wana eye kobima parce que l'hypocrisie a eu la place maintenant kobimisa moto nde eye kobima toyebi wana aza impossible c'est-à-dire l'impossibilité na ye ebimi oyebi eloko mosusu papa na biso eza mwana déjà dans la vie soko eloko eza impossible mpo na yo totikelaka yango mingi nzambe mais soki eza na moto boye oyebi ke eloko eza impossible yo moko na bomoto boye na banza kokende yango mosika te ezala même tomonaka na baklasse omona mwana oyo aza makasi na oyo ezali bacours ya mémoire akotala alobi te ngai nakosala na ngai ata pédagogie bien nakosala ngai ata littéraire tout ça nasala ngai baoption oyo ezalaka mingimingi ya bacours ya mémoire akoluka l'impossible te akende kosala babiochimie akende kosala bamath physique parce que wana ekoma lokola impossible na epa na ye c'est-à-dire dès le début akoluka déjà koévite yango parce que ayebi yango ndenge ezali mais soki oyebaki yango te okochoisir matière wana ntango okoti na kati okomi kaka kodouble no baklasse okomi na yo kaka kotriple no kaka baklasse alors fin de compte ozwi mpe examen d'état te oye kolemba classe oyo te classe eza pasi parce que mponaki domaine oyo ezalaki ya yo te ezalaki l'impossible alors sikoyo ntango omoni moto ayebi déjà l'impossibilité ntango akoluka apona oyo aye ezali domaine oyo ya ye yango omonaka toujours ezalaka na réussite moto wana omona ye aza réussi parce que aponami na poso oyo ezali ya ye azwi veste oyo ezali ya ye donc c'est un peu ça papa na biso za mwana oyo nazalaki nango ya kobakisa yango wana merci beaucoup. Merci mama Mise nayebi te soki osili kozwa réponse na yo epai ya papa Roger Kachama. Merci papa Roger na ngai nazwi réponse merci. likambo mosusu mama Mise na kobakisela ete il faut koyeba ete bato bayaka kochange kokoma ba la personne impossible à n'importe quel moment na intérêt moko nanga reprendre vie na ngai ya site oyo yango te nakosamaki phrase wana soki obandi komona moto akoti na yango ke nakosamaki yo te moto fala ozwa nzoto oyo d'ailleurs mobali ya liboso nazalaka na ye d'ailleurs mwasi oyo nazalaka na ye d'ailleurs mwasi nalinga na bala d'ailleurs mwasi oyo namoni quelque part motu soki akoti na zone wana mbongo aza na yango yo oza na yango te babiloko ya ndenge wana motu wana akotisi kundu na motema na ye akomi oyo yo moto azosala banko oyo soki obengi ye ndoki te nano vivre na la personne impossible te nana wakobenga moninga na ye ndoki ezali mutu oyo azovivre na la personne impossible parce que akoyele na chambre wana olandi na chambre yaye na salon oye na salon yake na chambre bana oke na chambre bana afundi na libanda même place bana bazali aliyaka asala yango même okiri déjà va sauter prêt pour dire que non papa tu as tort yo qu'est-ce que tu peux faire même papa tala lekela ki boy lekela boy akondima te le kai noka un jour mega ko yako tinda porte maleno pour simbe ke pama to zonga kuna la et comme sujet ya munene a exposer yo suka ke pa passer ba sia mafuta ko ba sia boy azana ngo deja kana motema eloko nyonse pana e comme zéro soka moni azomona nye soka moni azomona jaka kuti dogo mais ndo kana ye moko muto saliki eva na ye akeko kundubula et l'autre, c'est possible. Donc, le péché et le mauvais comportement de la personne impossible. Et ça, la réalité, c'est comme on a commis comme on était à diabolo. A comme la présence de commis caca. Non, c'est parce que à ça, l'accumulation de comportement et commis condamné. Yemoko, Eve a commis Kobanga Nzambe, Adam a commis Kobanga Nzambe, puisqu'il a provoqué ça, il a provoqué la personne a comme impossible, tant que Yemoko se sentir coupable d'abord de quelque chose qu'il est en train de faire. Oh, et ça l'État est côté dans la zone à Koyinayo. Son qui a reçu la main pour changer ma candidature, maman misé. Boke na bokoko bokotika Jésus, que Jésus est simba kanangote. Boke na bokoko, kuna ndo we va prendre que boko. Oyo que ne pas passer et pas ngangana pour vanir que oh ok
Et nakopesa mai o etika amela parce que akomi kaka epana okopesa mai yango tanga komela mai yango empoisonnement mutu yango akufi bokoko esali nini esimbaka bokoko ekotisi mutu na solution ya mokuse solution oyo Jésus aza kosala te nzela mokuse solution nganga ya bokoko ezalaka toujours mokuse kie liwa ekokota mais na société babindele basalaka nini la société va vendre mutu boy soki ba moni et donc ali boso ba kopesa nini thérapie. C'est là où nous avons des problèmes en Afrique. Bana boni basali section pédagogique baza ko chemin mais moi na sali section pédagogique na Congo 6e manté akoki jamais kozanga la mosala puisqu'il y a un grand travail à faire. Psychologie la biso za ko beba eza biloko bible te oyo eza ba biloko pe ko mona pa pasteur te. Je regrette na lobite ke boke ne pas pasteur te. Mais la société na biso économique au sein ba centre thérapeutique et ça les maya trop bat baza traumatisé ya trop. Moi ça za kuna ba mukani mobile boyo katele nzoto mwana za kuna amoni place ba mana ba bomelie mais mwana oya komi traumatisé mwana amoni place guerre ezali mwana oya komi traumatisé soka na société et cette personne sera une personne impossible incontrôlable. Société tout ça ba kosala ba prison te mais ko créer ba centre thérapeutique. Voilà pourquoi la communauté c'est comme mutu abali lelo yomba la zomono pamba puisque vile nyonso depuis akola amesane ko vivre sans parents, sans soutien, sans assistance. Cette personne sait déjà se débrouiller. Moindre problème à quoi il faut carrément que sans toi je peux vivre. Et yo phrase à autant koto nganga et ça donne passer. Moi si à côté na zone l'impossibilité. Au moment où moi si nzoto mike mobile un sportif mais azo yebso ke yaka koto ko bunda ya mais la besoin na bouki okaka parce que ebike besoin na poto place ebike ozaka siffle bila eye bato mole okende ko sala kitacheno wapi na prison yaka kotala bana on atala le susu ningi bazana la prison ningi bakufi ningi bazana na hôpital bikola toza ko vivre na pembeni ya ba des personnes impossibles. Mais conclusion na ngai bande ko na boza ko la nanga ya ngoyo yo mutu omonete baza ko sala na mabenga mutu la personne impossible yeba komi kitisa sala lokola nzembo ya maya soki nafuta ki tikete na landa yo mbele nde tozongana te landa kaka mama na bana landa kaka papa na bana yo mutu za na cerveau eza ko sala la personne possible travailler dire soit mutu la personne impossible comme un bébé ozomela mabele caresser ye na société. Donc tika ba mona yo ete ba dominer na mwasi mobile ngo sakana kana epamba pamba mais alobaka ne kutu rien ba bana faut pas comme na point ko est-ce que papa est-ce que ça mobile te na ndako oyo mokili soki na le comme na point ko lobana est-ce que yo za mobile te de ko na ngai nanu o comme na point ya ko deal to ko manager la personne impossible te parce ya ko so forti na yo makamunyo so boya ko tala omona salinga boy alobi na ngaboye yo mutu ozali mutu possible. Il faut que ça à l'inverse. Quelle est la liberté où Jésus a été yeba komi kitisa tolérance il faut zanayo zala muta patience zala muta amour zala muta ba fruit de l'esprit humiliation pesa na place ba boteleli yo respecter na place aux angeli respect tia paix place baza ko bete na yo tala kaka boye o lexika makambo so kitende konangai la personne impossible azali impossible pour nayo o changer pour côté na nzela na yo parce que na première place azaka ka mutu ba raison amona nga ka raison aza monsieur les raisons aza madame la raison. Donc to ke no tozo nga bande ko bo yo kitena concept ki bo ke ka kutaka bible donc ke ka passer non salela mayele na yo nyonso ko ki ko salela pona o éviter trouble na pembeni ya la personne impossible parce que elinge ya trop soki na no moni ngote ezana nzela ta ya Kristo za kokota to éviter comment to ko bimela yango biso nyonso to éviter cause la personne impossible tika nzambe apambola bino nyonso bosili ko landa biso awa bande ko nyonso bozaki na ligne ba kombo na mito yokaki yango nzambe apambola bino deko na pesio antenne ko na spirituel. Elombe mobali makasi na ngaye mobundi molongi kosi na yuda
mopanga na ngai ekimelo na ngai lisungi na ngai Yesu Masiya Pepe ya bitike mobali ya baveve mobonisi ya mitema oyezoka